Vlog du rire na biso ebandi. Oh, zela nanu Djogo Mongol ozo rêver boye nde nini? Eh Nzambe, lelo tozeli Djogo Mongol défenseur. Ozotala nga nini? Ozotala nga nini okobeta kuna, beta kuna na terrain. Défenseur ya Dokolosa atindiki Djogo Mongol, Djogo Mongol alinga fâché yoka ye malembe Mongol. Eh Dokolosa mundele teti alati Djogo Mongol, Mongol a bouger boye alati ye Djogo kobeta, eh kobeta kuna. Tika koloba na ngai na okomante pardon, beta. Okobeta kuna, pesa ye passe, pesa Djogo Mongol passe, pesa ye passe atire. Oko eh Dokolosi teti eh Djogo tire, tire, Djogo tire. Eh nza. Après match na biso tokei na arrêt de bus tozela transport mais ndeko na ngai nayebisi yo nakutani na tantine oyo alati butu lokola keki nazoyeba te oyo gato alati na makolo e nzambe tantine kende kolongola ya kokomisa omwela pamba lokola etengami boyo ndire vadio mais eza normal e tantine ebongo loba mpe olati butu jamais oyo olati buba bayibi nga mpe sukali mingi na compte 6601 sukali 6602 sukali 6603 sukali 6604 sukali 6605 sukali 6606 sukali 6607 sukali. Botika nga vana continue nayebisa bino ke mikolo natie bavideo ebele na compte oyo YouTube. Ndeko na nga kobukana te, kende kuna s'abonner, okoseka koleka awa mpo awa TikTok akangaka bavideo. Pardon, nakosisa kokonte sukali après. Botala vie oyo nakutani ne lobi na 93 na Paris. Vie azwa esprit ya likiliki likiliki oyo ya filme. Tala vie eh, vie congolais akoma liki eh, vie tika grimace munduki ezobima te. Mama na nga vie congolais akoma na ye likiliki. Pardon, nake na nga concert artiste Babayu. Pema moke artiste Babayu. Malembe artiste, malembe mela pema, malembe ozotoka nyonso boye kaka mpo na miziki. Ye Nzambe.